douleur jambe gauche. Mais ne papa. Kindoki yonso po ote kate osala musalate babwa keliyo na likolo na bimisi yango na komuna Yesu. Kindoki wana Yesu na bimisi. No de Yesu. Or no de Yesu. Ishaba daba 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 daba. Aya neme kede kede. Yes, nguya zame ita wase. Na komuna Yesu Masiya. Oh yes, libère. Na sengi deliverance. Molimo ya liwa so. Molimo ya liwa na lobi libere. So. Esprit de mort, quitte cette corps. Esprit de mort, quitte cette corps. In the name of Jesus. Molimo ya liwa, libere zotoyo. Out. No. Eh? No. Olobi? No. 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 Bona nini no. Je dis de ne pas toucher cette fille. Toi, tu n'écoutes jamais toi. Non. Elle est ma cible. Je vais la tuer. Elle est ta cible. Oui. La cible, nanga. Elle est ta cible. Oui. Tu vas la tuer. Oui. Mikusa na infection na yelia. Et si la tête. Hein? Et si la qui na zongsi on a ko. Pongande na konza kaye si moi. Yo nani wana. Toujours son frère. Hein? C'est moi, son frère. Son frère. Oui, toujours moi. Ok. Yo, na kosu kisa yo. Et pas ne, au kokelote. Ah, voyez j'étais. Ma passeport en Asie. Moi, tu vas te faire l'autre, rabiet à Zora, t'es sangat. Na kati au jugement. Au nom de Jésus. Na kati au jugement. Na kombo na Yesu. Na kati au jugement. Au nom de Jésus. Bisiko zali. Kake azame na ngai no kali kolona yo. Kake azame no kali. Kake azame na ngai no kali kolona yo. Kake azame na ngai no kali kolona yo. E shaba daba daba. Bisiko zali kake azame nanga eno kali kolona yo na kati yo jugement ya liwa na yes, nom de Jesus. Ouch! The name of Jesus esobrodia masadia ayaneme keyekede esobrodia. Oh yes, semas na yo alliance na yo na BBC na BBC na BBC na kombo na Yesu. BBC. Not Mr. Natchawa. Libère. Not Mr. Loco. Bimisa le loco yo soche. Bimisa. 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 Au nom de Jésus. Ma chobra de gabuda dabalata. Yata gabala bataya. Bimisa yo soche kuna. Bimisa. Oto a zamenange tumba. Au nom de Jésus. Bimisa yo so. Moto epela etuma. Yes, au nom de Jésus. Moto azame etuma mobimana. Bimisa. Bimisa yonso. Se masioso satanik oche. Natumbi ango na kombo na Yesu. Natumbi, natumbi epela moto. Epela moto. Epela moto. Abiki. Yes. Oh, c'est pour du bon. Na pamboli pasko. Tu m'as tué. J'ai béni ce passeport. Na libéré nguya zambe li colonel.